Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi, mbote na mingi na bino surtout ba tobolinga mameli ya nitu. Na pesi bino mbote mingi ba yebangai, ba mama ba mbote na bino. Boni boza malamu. Lelo na yeko sola mingi na ba mama na ngai, ba mama oya nkola na ngai, ba ninga na ngai ba mama. Nde na yeko solo na bino. Soko za jeune fio kutani na video oyo, tindela yango mama la kisa mama tala. Awa toza na kati ya émission préparer nous pour le mariage. Émission na préparer nous pour le mariage ezaka pona kola kisa makambu nyonso. Ndenge ya kovanda na mobali, ndenge ya koyamba babokilo, ndenge nini mutu koki kovanda na ndako no ya libala. Lelo na yeko talisa nanu ba mama oyo botala kangai na yeko sola na bino. Bande kona ngai ba mama toyebi ke tangu mwana na mwasi azora prétendant to azu fiancé bazoya kobala ye bandeko toyambaka babokilo. Kasi batu mingi babosani notion ya koyambela babokilo bayambaka bango ndenge nini. Komona yo oyambi bokilo aza mutetela ozolambela ye makayabu. Nzoka eza eloko spécialité na bango te. Ba mama il faut koyeba koyamba babokilo. Libala eza eloko ya esengo. Soki mwana ye na mobali, ke mobali ye kobala ngai, boyambe malamu. Eyambeli oba yambelaka babokilo, mukola liboso nde bokoyamba bango. Soki bofute boyambi bango mabe, ata mbala mibale boyambi bango malamu, bango bakosika na image ya mbala liboso ndenge boyambaki bango. Na yango na ye kotalisa ba mama ete babokilo baba bato motuya. Soki deja mutu alongo na ndako na ye, azwi libota aye, ke toki kobala mwana ya mama Jeanne. Mama Jeanne, boye bandenge nini bokoyamba babokilo na bino, babokilo bapesaka bango lokumu. Yeba ke toza ba bantu, boye ba ke toza ba bantu, toza ba congolais ya solo. Na mboka na biso na Congo, baluba bazali, batetela bazali, batabandundu bazali, banande bazali, bangala bazali, bamongo bazali, bangwaka bambuza bayombe. Besingombe bantandu bamanyanga bazali, bayaka bambala, bambala bayanzi bazali. To ba congolais ba bato bana ndenge na bango baliaka. Neti oyo mama abiso oyo atuninga conseil mama nitu baluba bayambaka babokilo ndenge nini parce que bazo balisa mwana epa ya moluba na talisi bango. Soko zo balisa mwana na yo na baluba tala nde bayambaka babokilo ya baluba. Numéro 1 pondu. Pondu oyo ndenge na kolamba yango na kochango bichacha na biso te. Ombise kitaki emataki na chambisi boye na pondu na sala boye pondu koma guso ki ya ndenge nini eza eleli ya baluba te. Na kati ya pondu oyo ya baluba botala eloko oyo nga na kocha na kati ya pondu. Na kocha eloko babengi solo, poiro bomoni oyo soki pe ndembi, pilipili na bwaki mungwa na kati. Litanga mafuta mukie eleli ya baluba yango wana soko za kobalisa mwana na yepa baluba yamba baluba ndenge wana kolamba pondu compliqué te ke na lamba pondu boye te munoko baluba emesana na pondu compliqué te. Ya mibale baluba bayambaka babokilo soko bali epa ya ozo bali sepa baluba tala ndenge koyamba babokilo na yo oyo eza mabumu ya ngombe te mais eza mabumu ya ntaba taba penza ya ntaba eza mabumu ya ntaba. Ozu mabumu na o ya ntaba boye. Ozu na bafwa nango, babiloko nango o nyosa kati. Baluba babengi yango bya munda. Yango nde loko nazo lambela. Bato baza kobalisa mwana epa ya baluba. Soko yebi kolamba yango to bengi ngai opesi nga ka mbongo na nga na osala nini na kolambelo yango. Awa toza na eloko to bengi chidubwalweni. Lumba yango oyo. Chidubwalweni oyo. Lumba yango nde loko tokocha na kati ya mabumu na biso na kati ya bafwa na biso tokosangisa yango mabumu na bafwa. Mabumu oyo ndenge tokocha chidubwale tokocha yango pe neloko to bengi njilu oyo to bengi aubergine na français na chiba to bengi yango njilu na lingala to bengi yango solo yango tokocha na kati awa na lumba biloko tokocha ngwana na bambuma ya pilipili tomati na yo olambi yango bien. Bomoni mabumu na otokisango na chema ite. Mabumu soko sokoli yango si soko sukola yango mama oche yango na nzungu oche mwa munga ofiniki ezotoka yango moyo kobota mai tina suka ndio yako chama mai muke ndenge moko na bafwa oyo
yango mabongo aza makasi mingi fois aza makasi te yango bomoi na séparé yango nazotokisa fois côté na ye nazotokisa mabongo côté na ye après na kosala bango mélange na lumba oyo tobengi chidibwalweni nasali na sauce ya kitoko ntango nakolamba yango ntango ekobela nakolakisa bino yango oyo ezali ndenge nini soki ozobalisa mwana na yo epai ya baluba ozwi babokilo ya baluba biloko yango oyo mokolo bazwa kopesa mbongo ya libala mpona mwana koyamba babokilo ya baluba na makayabu te koyamba bango na ngombe te eza biloko na bango te na Congo bato na bato bana ndenge na bango baliaka to monaka bandeko na biso bangwaka na Congo bazalaki biso toki na bavoisin ya bangwaka bangala soki balambi pondu batienda makaku mobima na kati ya pondu koloba teke na epate baluba na tiela bango mbisi ebele na pondu o mbisi ya moto moko te baluba basepelaka na wana te lolemo na bango emesana bongo te parce que mokolo bazwa kopesa mbongo ya libala oyo babengi dot biloko oyo bokolamba babokilo bakokende nango epai na bango babokilo bakozwa biloko bakokende nango na ndaku na bango il faut bolamba ngo na ndenge ya tradition na ndenge ya modèle na bango tomonaka ba Nigérien tango baza kobala bazolota bilamba na bango ya tradition soki bali bango ba mariage coutumier balati maputa na bango batie bikoti na bango na mutu biso pe bana na biso basi basalaka ndenge nini mokolo bayaka kopesa mbongo ya libala il faut lata na ndenge ya tradition olati liputa okangi kitambala na mutu na tango ya fiançailles eza na problème te pour fiançailles eza ya kimundele mais na tango ya coutume lata bien osalela oyo babengi coutume voilà bandeko na ngai eloko na ngai nalekisa bino mokolo lelo yango wana baluba kobosa na fufu te fufu ya masango ekoma koteka mata na Château Rouge soko ke na wenza gambela okokuta fufu ya masango lambela moluba fufu ya masango soko lambeli moluba boye baye kopesa mbongo ya libala baluba bazalaka munoko muta kosa bino te bazalaka vraiment munoko muta kosa bino te mukolo baye kopesa bino mbongo ya libala soko olambeli bango boye mama olambeli bango boye pondu mai matamba okamati oche ona mopanzi bya munda bya mbuji oche ngo chidibwalweni o tobengi o bobengaka nini lumba kozangisa solo te na kati soko oyebi kolamba yango te mama ili ani to azali pesa ya kolambela yo soki poza na ndakala ozo na ndakala osani oche na mopanzi wana penzo yambi baluba koyamba soki pe ndakala ezali mama po yamba babokilo na kitoko ozo na ndakala oche na mopanzi ndakala oyo ko accompagner pundu ya mai moni pundu ya mai ndakala ko accompagner pondu wana ya mai wana lekese ke babokilo ya baluba oyambi bango penza kitoko bakobetela yoka nkundula bakobetela yoka nkundulula bakobetela yo milolo bakoloba ntuka bayambi biso penza biloko bayambelaka babokilo ya baluba yangoyo mama ozokendo balisa mwana epai ya moluba bazoya kotika mbongo ya libala mama pona mwana yamba babokilo boye epai mwana kokende libala bako respecter pe mwana en tout cas kuna bayambaka biso bien na lobi boye eza likambo ya tribalisme te po bino bo changeaka oh bato bakoma kolia ndenge moko te bato na bato baza na ba valeur na bango e lokola soko balisi mwana pa batetela lamba pondu bacha pai soko lambi pondu ba pai wana ndo yambi penza batetela comme il se doit soki oza koyamba mukongo lambela mfumbwa wana lambele oyambie comme il se doit voilà c'est comme ça wana oyambie ndenge esengebeli ezali ndenge wana naza kolakisa bino ba valeur ya mboka na biso tokoki kobosa na authenticité na biso te tokoki kobosa na ba valeur na biso te surtout na tango ya mabala tobosa na te lumba yango tobosa na ba valeur na biso te ba mama voilà on a ko sona bino lelo yango wana tozo bakama kama mabala préparons-nous pour le mariage préparons-nous pour yango préparons-nous pour le mariage c'est ça préparons-nous pour le mariage bandeko yango nazana kolakisa bino ndenge nini bayambaka babokilo ya baluba soko balise pa baluba bayambaka nde boye